Où allons-nous? Tozokende wapi? Ata memi Grâce Temo esala eloko te, akei koreprésenter kaka bango nyonso ti soki moninga akei, eza linda like tour par tour. Ntango so voyage oyo esengi ke ya Canada, bakende na Grâce, Grâce akozonga. Ntango so mpe ya France, ezala tour na ye. Tolongola biso jalousie wana, esala eloko moko te. Poto eza fin du monde te. Omoni eloko moko naluka nalonga na mito ya bato, poto eza fin du monde te. Oyo bakenda mpe poto, basimba sultan na Nzambe te. Vie eza kaka na poto te. Ekonte poto aturo nde eza ya kobeba, eza soki kitoko te, parce que babibolabola bakomi kuna, bakibolabola batondi kuna mabe, bazonga babosoto na bango, babatomate na bango, matungulu ya Kinshasa, bakende mango na poto kuna, bakende bato ya poto pamba. Eza nango fin du monde te. Manike, mpo nanga conseil na pesa, etant que grande sœur, etant que sœur, naza na ota na nga boye, nga wana nzela mikili nadiembela na nga ata mpo nga nakende. Fally ape mutu ti, ah, mutu aye na makambo, mbongo na yango oyo. Ata yo mutu moko oza na mbongo ya kopesa no wana te, oluka no nzela poto na ndenge ya mosala, me ye bamemi na mosala na mbongo na ye moko mpe bakisi. Ojuge comment Fally Ipupa amemaka badanseuse ata bavoyage te, bapoto wana amemaka bango te, mais amemaka peut-être bachroniqueur na bachroniqueuse mosusu oyo baapportaka mpe rien, parce que basala même agrément, baagrémentaka soirée te, eloko te, bakie kaka, bavandi, baassiste ale, ntango bazongi baye na mafinga: ngai nakendaki poto, nasala ye bo. Pour les meilleurs et pour les pires, effectivement, na vie, mwasi, mobali, tosatana na nyonso, na déception, na bisengo, na mabe mabe, na nyonso oyo. Mpo na ngai, nakoki kosenga na faki, nasenga na mwana mwasi, madame Peniel, avanda, asambela, asenga Nzambe apesa motema na ye kimia, mpo eloko eleki kimia eza te. Oui, ça fait très mal ya mama bolingo. Biso tosu na vie, tozo badéception, tokufa, tosunga mpe mibali ti mibali mpe basunga biso, toboya mpe bango, tokufa te. La vie continue. Ntango mosusu ye azalaki ne destin na ye te, ezali kaka no aya mpo botie bana mibale oyo aya koya ma se calme duka. Soki amoni kanda ezoleka, ezomata, azwaka bana na cuba bango mbeli, bana bakufa ti mpo amonaka kanda na esila, atika biloko wana, sino te edimine ye. Atika, ase calme, aluka makambo mosusu asala, atika distraction oyo bakomprena makambo na ndenge ya nsima, bamona makambo na ndenge ya liboso te. Eyi bazalaka mpona kobebisa, mpona kobongisa te, wana eza kitoko te. Mimi Tshikeva, je pense qu'avant Mimi Tshikeva a publié c'est un consultant qui bureau, parce que eza bureau mobima, parce que azali maman présidente, il y a F victime elle Paris. Avant publier peut-être voice sur notre enregistrement na la média, peut-être a consultant qui bureau. Habité non, ah bango kuna na kin bando solola te. Bando solola te kuna aussi longtemps bazali na kin kuna, bando solola te. Ndeni so na ndenge ba poto azali vidéo na Celeo Scram et puis na Gina Ilunga, maman présidente, il y a. Bonjour, bonsoir, très chers amis internautes, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez nous capter en ce net moment. C'est bel et bien votre humble serviteur Shadrach, le mignon de la presse, toujours habite de vous servir. Je reçois pour vous Tendresse et Dibinga, la sirène, qui est à ma gauche. Nous allons donc essayer de parler de l'actualité qui se passe dans notre pays. C'est vraiment du côté musical, nous voyons Fally Ipupa, il a un petit souci. Oh, nani Tubambalo asalaki vidéo na Celeo Scram na Gina Ilunga oyo azali moko ya bahéritier Watanabe, donc azali président ya la team Wata El Poto, présidente en fait, excusez pour le terme, azali présidente ya la team Wata na ndenge ya poto. Et Tuba Tuba azali moko ya bafally, moko ya oyo azalaki soldat ya Fally, oyo aida mpe Fally, atiaki bacoup de pouce. Tubambalo atiaki bacoup de pouce de façon ke Fally mpe akoma mpe oyo aza lelo. Par récompense wana nde Fally amemaka ye poto. Mais nde asali video, tomoni Mimi Tshikeva oyo azali présidente ya F victime el Paris nde areplikaki etina Ipupa oyo azali grande sœur ya Fally Ipupa. Ye mpe asepeli na acte ya Mimi Tshikeva te. Pourquoi korendre bacompte na réseaux sociaux? Esalaki mpenza bien te. Yango wana omonaki esali mwa polémique, esali mwa sujet. Lelo bato nyonso to bakolobela yango. Yango lelo mpe ngai nazwi Tendresse Dibinga la sirène oyo azalaki mpe concert na ngai, asalaka mpe théâtre. Tokomeka mpe kodévelopper, koanalyser mwa analyse moke par rapport ya makambo yango. Sûrement il y a aussi makambo ya voyage ya Canada, makambo ya voyage ya Canada oyo epesi nongo sélection ya bachroniqueuse na bachroniqueur, banani bakokende, banani bakotikala. Je suis avec Tendresse Dibinga. Dibinga, boni? Malamu, c'est Tendresse Dibinga la sirène. Mwana moboloketo petepete mbisa aquarium talaka sikosimba te yo bongo nanga bodundango. Où allons-nous? En tout cas, j'ai sali hein. Mike Lokamba babi yende apesa bango kaka devoir à domicile, donc likambo na moto te. Voilà, Tendresse Dibinga, likambo na moto te. Comme je viens de dire tout à l'heure, tomeka mpe kosala mwa analyse par rapport ya makambo wana otoloba na sommaire. J'aimerais bien, avant tokota mpena tosintroduire na makambo wana, tomeka mpe koépingler makambo ya frère Mike Kalamba na mwasi na ye Peniel, oyo bauti lelo koboyana, baza na processus ya divorce. Nous savons tout ce qui va na processus ya divorce, mais la fille, donc la femme légitime de frère Mike Kalamba, azocesser te, azocontinuaka toujours kocommentaka bafoto ya frère Mike Kalamba négativement. Et il y a, disons, des rumeurs qui, oh, ils ont spéculé partout ete akoya awa pour apublier bafoto ya Mike Kalamba mutakala. Donc il y a des choses oyo ezosala mpe bato mpasi. Lokwa oza mwa mwasi et puis oza mobandisa yango, nayebi te quelle analyse tu peux faire par rapport à cette situation e mosusu oyo ede mpe ndeko oyo azotala biso et puis bato mosusu oyo baza na baka ya ndenge wana oyo biso toyebi te. Où allons-nous? Tozokende wapi? Madame Peniel, tana wabengo madame, ntina bengo madame seke na biso bavaleur na barespect makasi. Il faut ebanda tout d'abord, oza mama, oza mwasi. Mwasi azalaka motema monene, mama azalaka motema monene. Kokabwana lelo yo na mobali na, ou bien boza na baproblème na mobali na, oza moto ya liboso te na vie. Makambo ekoyela bino na couple, mibali tia na motu batondaka te, barachaka mpe bolingo na bafaçon ozokende nango wana te. Eza nango na sens te, eza nango na ntina te. Toi, tu penses que ntango yo ozolobaka opublier ya mobali na yo, ye mpe, est ce que tu es sûr et certain ye mpe aza na oyo ya yo te? C'est juste des questions, tosala baanalyse. Namona yo te, nasola na yo te, nalia ata un franc na yo te, et puis naza mpe na besoin na yango te, ndenge mo mpe na ya mobali na yo. Mais tozosolola parce que boza déjà bastar, ebimi déjà. Eza makambo mosusu eza en privé te, esomi déjà, ekomi déjà en public. C'est juste topesa baconseil. Mpo na nga, Tendresse Dibinga, naza contre idée na yo wana, parce que soki olobi osala eloko wana, eza teke osambwisi ye moko mobali na yo et puis omisambwisi yo moko. Osambwisi ye te nde mpo omisambwisi, mpo eloko wana esalako elenge nde osala goût. So ozo koexposer mpo esala nini? To tu penses que ndenge osala yango, mobali basi bakokima ye to boyeboye? Au contraire, kutu ozotinda ye su bato ebele baya, parce il y a beaucoup de filles oyo bazo koluka mpe oyo yo ozoluka, oyo yo ozolinga osala na ozolinga osambwisa. Eza normal te. Soki aza jono, soki ozaka na besoin na ye, olingaka ye, mikitisa, bondeleke question mabe na ye. Bafaçon ozokende eza ngo na sens te, eza nango na sens neti nga Tendresse, je suis contre idée na wana. Koze kosala yango te. Vie eza molai, baza na bana na kati, eh? Boza na bana kati. Lelo olingi otia biloko wana na réseaux sociaux. Omoni, Bible elobi e mwana soki amoni motaka papa na ye to ya baboti na, eza malédiction. Internet mpo na ngai ezalaka éternel, du moins ke motu osona mokolo site wana asupprime bavideo wana ou bafoto wana na net. Et puis je t'informe, soki otia yango, YouTube akokanga yango, po YouTube azolekisaka n'importe quoi te na nini lisusu. Bato batélécharge yango. Soki bato batélécharge yango, du asali yango, alekisi na bapage, alekisi na bapage, ayebaka etikali. Bana bazokola, bakomona botaka ya papa na bango directement, bamona mpe botaka ya mama na bango. Mpo soki eti frère Mike eke amoni eloko ya bongo, soki amoto wana na mitema ya biso batendresse, soki naza na oyo ya ye, nakotia yango toke mabe mabe. Biso na kosala yango te, na koutiliser bato ti yanga esili boye, eréuni après un mois mpe nabwaki ya ye. Donc mpo bakóma bongo te, arespecte mobali na ye. Ata lelo baza te, batala ata avenir ya bana, un point barre, et puis éducation ya bana. Ya mosusu esali mpasi depuis mamango ebandaki. Frère Mike azoréagir te, azose prononcer te, aloba eloko te, mais ye azocommenter kaka bafoto na ye. Aza moni Mike Kalambai, frère Mike, félicitation. Mpo na nga mpe namoni oza mobali, mobali oyo mobali alobaka te. Mobali aza moto ya baacte na badécision, un point barre. Peut-être aloba te, ezosala mpe pasi. Comment sa femme, elle peut agir comme ça, elle peut se comporter ainsi? Eza bien te. Peut-être apesi temps oyo akoluka mwasi, baarrange bango mibale to basome. Ntango mwasi to tu continue akoloba biloko wana, otia mobali no libanda. Ou alors nous, madame Peniel, s'il vous plaît, dans les bons, yebaki tu es et puis nini ozosala oyo. Mpo na nga, oyo ebibi awa eza na sens te. N'osez pas de faire ça, ekohumilie. Biso mwasi bakoma mikie. Oyo nga alobi nango wana. Ya mosu azwi choc moko boye. Tendresse Dibinga azwi choc moko ya makasi, kumo ya makasi mpenza, kumo ya makasi ya okoki osupporte yango te. Papa, nakoloba nelo momo na vie, tos'attendre na nyonso. Nde tozalaka na vie, tos'attendre na nyonso, tos'attendre kaka te na bolingo. Tobalanaka baba pour le meilleur et pour le pire. Effectivement, na vie, mwasi, mobali, tos'attendre na nyonso, na déception, na bisengo, na mabe mabe, na nyonso. Oyo mpo na ngai nakoki kosenga na fai, nasenga na mwana mwasi, madame Peniel, avanda, asambela, asenga Nzambe apesa motema na ye kimia, mpo eloko eleki kimia eza te. Oui, ça fait très mal ya mama bolingo. Biso biso nyonso na vie toza badéception, tokufa, tosunga mpe mibali ti mbe mpe basunga biso, toboya mpe bango, tokufa te. La vie continue. Ntango mosusu ye azalaki ne destin na ye te, ezali kaka no aya mpo botie bana mibale oyo aya koya ma se calme duka. Soki amoni kanda ezoleka, ezomata, azwaka bana na cuba bango mbeli, bana bakufa ti mpo amonaka kanda na esila, atika biloko wana, sinon te edimine ye. Atika, ase calme, aluka makambo mosusu asala, atika distraction. Atika distraction. Encore fois, Mike Mike Lokamba, mon boss, je te salue. L'archevêque, merci aussi à Peggy Bokele pour la prise de vie. Je suis avec Tendresse Dibinga. Je pense que cette émission fait un grand plaisir à tous les internautes. Oyo balinga Afrique Elengi, oyo bas'abonner, Afrique Elengi. Tendresse Dibinga, tout côté maman, maman, likambo pena, oyo eza lelo actualité, oyo epesi mutu pasi na ba fanatique ya Fally Ipupa, oyo epesi pena nungu nungu na ba fanatique ya Fally Ipupa. On dirait Mimi Tina Ipupa asepeli na ba acte wana te. Nous allons il y a pas longtemps faire rigola et c'est le Scram asali vidéo na Chiba Chiba so azalaki. Mais Chiba aza ingrat, aza ingrat, akosa eloko wana te e akosala yango te. Papa, quand même, la reconnaissance n'est pas de ce monde. Reconnaissance eza te na mokili oyo. Chiba, oui, d'autre part to mpe aida mpe Fally, oui, mais Fally asali eloko moko, apesa ye vie. Ebele baluka nzela ya poto, bakenda nzela bamakolo, bamakako ya mindele, bakenda nzela makolo, basouffrir mpo bakóma na poto wana. Mais yo na facilité moko boye, moninga amemi yo, amemi na signe ya reconnaissance. Motu moko obiki bakopi neti nga, so nakopelaka na Pegi te, kinga tokopelaka bien. Namona okangama na Pegi, Pegi asalanga mpasi moko boye na motema, automatiquement nakoyina Pegi, naosala na nga semblant te, nakoyina ye. Soki lelo nasepela na Fally, aza abon na sens nini? Okosala ye mabe, esu ye, mais aomanifeste yango te. Bon, eza nga nakangama nga vraiment tuka bamusicien, ezalaka trop bato bamusicien te. Naloba makambo oyo ezoyelanga na mutu, oyo ezouta na mutu na nga, oyo omona yango eza contre, eza kogérer ye. Oyo tozosala baanalyse, tozosola, tofinga mutu te, toloba makambo eza mpo tobongisa. Neti na nga, eloko oyo asali jeune abenge ingrat, asali mabe. Ndeko ya mwasi Mimi Chikeva, mbote esika ozali. Soki quelque part mpe Mimi agir bongo, ezaki émotion na pasi na motema, yango amemi yango bongo. Mais faute eza pa Mimi, eza nini? Eza makambo nyonso te faut torégler yango na réseaux sociaux, eza kitoko te. Fally mpe sa sœur, na profite napesa Tina Ipupa mbote place azali. Elle a totalement raison, atelemi en tant que sœur ya Fally Ipupa, donc ya makila ya kodefa te, parce que oyo bango mpe chaque fois moni e moko Tendresse afingi mama, so basepelaka te, bafingi Tendresse, bazongisi histoire, bazala mama bokota makambo oyo te ya makambo na biso eleka nango, eza nango kaka bavent ya internet, elekaka nango, esalaka mpe famille pasi. Oleki, ofingi, olobi boye ndeko na biso, toyebi vérité ke ndeko na biso asalelaka o bolamu, et puis mokili eyebi. Lelo olingi otrahir, ça fait très mal. Mais eza kitoko te kaka komema yango na média, parce que na média yango, tant omema, il y a de beaucoup de bato asoloka, bato na soloka baza tala ebele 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 oyo bakomprena makambo na ndenge ya nsima, bamona makambo na ndenge ya liboso te, eyi bazalaka mpona kobebisa, mpona kobongisa te. Wana eza kitoko te. On dirait Mimi Chikeva, je pense qu'avant Mimi Chikeva a publié c'est un consultant qui bureau, parce que et bureau mobima, parce qu'il y a Zali maman présidente, il y a victime elle Paris. Avant publier peut-être voice sur notre enregistrement na la média, peut-être a consultant qui bureau habité non, ah bango kuna na kin bando solo la te. Bando solo te kuna aussi longtemps bazali na kin kuna, bando solo te. Ndeni so na ndenge ba poto azali vidéo na Celeo Scram et puis na Gina Ilunga, maman présidente, il y a la team Wata El Paris, El Paris. Mais nous savons que Gina Ilunga na finga na Ketchup, afinga Fally Ipupa, asali vidéo, bapesani même babise. Kasi eloko oyo tozobunda, en tout cas na sepela mbala nsima Shadrack oyo yambanga na émission, tosolola pourquoi que impolitesse ezokota trop na monde ya média. Et puis faut tobunda, tolutter contre biloko wana. Exemple, bofinga, oza problème na Fally, osote okofinga mwasa Fally Nana Ketchup. Na profite napesa ye mbote esika azali. Nana Ketchup, mbote esika azali, parce que totabe Nana aza ni danseuse, aza ni chroniqueuse. Soki bokofingele en guise de quoi? Ndenge bandeko mosusu neti mwana oyo, mwana oyo nakotanga kombo ne, mwana ya pambapamba, mwana moke moke oyo, kombo ne aza mwana moko boya moke moke, azokofinga Wera makasi. Ye kutu ye azosala makambo na ye kuna, ye apema nanu, ye topemisa, apemi nanu kuna. Abiri, l'autre là, comment il s'appelle, mwana mwa moke moke otaka yolo boye, mwana mo boye, soki Janvier, mwana oyo kutu aza age moko lokola na mwana oyo nga na boti. Okende kofinga mwasi ya Wera oyo aza mama mokolo, mama pasteur, mwasi ya bato ya libala, aza no na relation te, ta mosusu de vie boye, ayebi na ye yo te, otika loka, mais ozozwa temps omanke ye respect. Eza kitoko te. Où allons-nous? Tosalaka, toza moi soki elingi loba te, soki faut totalama na internet, faut tofinga te, faut vome toloba nde vérité ya likambo. Nakobake non, Shadrack mandefu ebele, me nafingi Shadrack te, nayebi vérité ke Shadrack aza na mandefu ebele. Ke nakosake kofinga ekoma nini? Tala Shadrack matokolo, azanga mandefu wana, nakomi kofinga. De fait, tosalaka différence ya koloba motu vérité na koinsulte. Koinsulte eza bien te. Neti Nana, ofingele en guise de quoi? Même si tu as des problèmes avec elle ou avec son mari, il faut pas passer à la télé pour insulter son mari et moi ça bato, c'est pas normal. Neti nga naza contre yango, naza vraiment contre yango. Il faut tobunda, tolongola eloko wana, parce que tokomi ezokobebisa biso, ezobebisa bomoto na biso, valeur na biso. Toluka tosalaka bolamu, toloba bolamu, tolakisaka de quoi on est capable, parce qu'il y a beaucoup de gens qui ont venu baye na net, na net awa, na média surtout, bayebi déontologie moko te. Ils sont venus tout fraîchement de mon pono, surtout les filles, tout fraîchement alongani na mopono na kindumba, amoniki na mopono na tuli, amoniki na kotema na boulevard Talon de 20 h à 5 h du matin, elembi bakwanga ebimba wana makolo, bayemba mo wu na internet, ekosala kindumba na kindumba bi te. Faut batiakaka, faut na bana na base base, faut kobanda kofinga motu boye, moto asali eloko te. Un bon matin olamuki, obengi caméra, papa, ofingi bato, et puis oza Nzambe badirect, oyebi kosala annonce te na des annonces te, eza normal te. Neti ngai, je suis contre biloko wana. Donc faut totelemela eloko wana, esila. Mais oyo Mimi Tshikeva asali wana, malgré toyebi te est ce que asololaki na bureau du kanda peka, parce que quand nayokaki voice wana, comment azoloba, ozosentir ke moto azoba na mpasi na motema. Omoni ke faut tosala effort, tolutter kolongola eloko wana. Eza kitoko te, kitoko te, kitoko te. Eza bablague mosusu tokosala, ezala limité. En tout cas to éviter makambo ya koinsulte. Et puis tous les makambo tokomaka na baréseaux sociaux, so réseaux sociaux so epe nini na bino olobaka monoko mpe beta, tomemaka yango mpe kaka te na réseaux sociaux. Non, eza normal te. Voilà, Tendresse Tibinga, par rapport à voice Mimi Tshikeva wana, ya mosusu eza nango flatterie, mpo tomoni komona bato ebele baomopusa na pembeni na Fally, et on dirait baoflatte mpona obénéficier leur membre, parce que il y a des concerts oyo Fally azo se produire libanda, baolobela yango te. Azopréparer voyage mpona asala, abeta tour, asala tournée na Canada, na Amérique, azolobela yango te, mais seulement mpona kaka Tuba Tuba asali vidéo, aparndi yango lelo, esali makambo. Voilà, en tout cas message oyo nakosala na baleader, tout leader musicien, tout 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 ya biso ya le Congo, leader nyonso, soki oza na baattaché de presse na yo, bazala baattaché bainsulte te. Non, ce sont des flatteurs. Bazolinga babibisaka bango bato malamu, bato malamu pembeni na bino. Ok, eza bongo te, baza bango bato ya mabe. Bango naka preuve aneke soki tibambalo te, eloko asali. Mais awa tosa tolakisaka aza meilleur, meilleur. Lelo apesi ye mokongo, baloli Fally mapapa oyo tolobaka na babraza mpona bayoli moninga mapapa. Au contraire, il faut basalaka promotion ya baartiste na bango. Soki lelo oyo artiste na yo aza na production quelque part ou spectacle quelque part, toi tu es là mpona kotia makelele, komotiver bato, kolobela bato. Tolandaka te mpo aza Fally, parce que so tozongisi ba 21 na Fally, tozongisi yango nsima. Ntanso Fally soki pamela banga bayeba Fally te, baboya ye, batie mosika. Lelo efo perso ya Fally, lelo aza ofali na mwasi na ye Nana yango, lelo na famille, na libota na ye. Lelo bato bokomi oya bolasa koba bato malamu. Mpo na nga, en tout cas Ba leader tout yaka Fally te, même Héritier, même Wera ou bien nani nani, tout le monde, même JB Mpiana, tout le monde. Soki oza na baattaché de presse na yo, omona bango na télévision, bazaka wana, bakendaka kosala baguerre na bango, ake afingi oyo, azosa afingi oyo, mais otala ebandeli ya émission, banditi suka, atangi, apesi yo kaka mbote, comprendre ye aza flatteur. Eza likambo ya le corbeau et le renard. Botimba po un bon o fanatique o un bon o une bonne présidente, il faut olobela, osala promotion ya artiste na yo. Neti Mimi Tshikeva, tobaki eza flatteur te, mpo aza na poto, ape mutu aza mpe na baintérêt na ye oyo azolanda pa Fally, parce que aza Fally, azala biso libanga na ye inte, parce toza na monde ya intérêt, Shadrack. Na monde oyo tovivre biso nyonso te, toza mwasi na mobali, toza na makambo baintérêt. Ngai na intérêt mpa mobali, mobali mpe aza intérêt mo mpa na nga. Mpe to bango, Mimi Tshikeva aza na poto, afi de disque, oui, fi de disque, parce que musicien abwaka ye intérêt na yango, babwaka, bayemba ye. Mais ce que Mimi Tshikeva, tu apportes quoi chez Fally Ipupa ou bien l'autre là? Bato wana bakomona bango vraiment te. Bo apportaka nini epa bamusicien na bino? Au lieu tofandaka na tokende baconnerie ke voice mo etambola nini, lobela, zwa temps, sala voice mpona promotion ya artiste na yo, place ya kobeta boye boye boye, esala ye mpe bien, aomonaki aza na baentourage ya malamu. Oyo nakoki koloba vraiment yango wana. En tout cas, naoloba, soki ofinga nonga, moi je m'en fous, je m'en fous. Obanga te Mimi Tshikeva abeta oyo abetaka? Ah, mama, papa, mama, obeta mambo kala. Ngai na mwa motu mpo abeta ndenge na vie azalaka te. Moto abeta ngai sa kufa kala. Tokani na kisi nzora. Ah, wana eza badélire, baosaka, basala baje na bango, parce que na ye mambo aloba, na ye wana mambo aloba. Tshikeva ole azwa leta, alandaka mambo ya Njora, asala promotion ya Fally, un point barre. Njora azalaka na orchestre ne, olandaka Mimi Tshikeva, asala, amisala promotion na ye moko ki ye Njora, un point barre. Totika distraction wana, eza buzoba, eza ngo na sens te. Batalaka aire na age, botalaka ntango. Omoni mutu na vie avivra na trois temps: le présent, le passé na futur. Tala nanu passé na nga, nga na tosala nini sikoyo? Na osene bo liboso na okende osala nini déjà? So ovivre na trois temps wana, oza motu. Mais so ozovivre na baloyenge otano rt a la fin ne justifiera. Voilà, tendance dibinga siko par rapport ya agissement ya Tina Ipupa étant ndeko ya Fally mpenza, mpo anini te agarde silence? Mpo anini te ambeyenga ata Mimi Tshikeva ye pa ye nango suka na réseaux sociaux? Merci, parce que amonaki le voix, le seul voix et moyen oyo bato bakoki koyoka ye mbala moko, yango wana. Peut-être mpe ye asalaki yango, mpe asalaki yango mpe video, asalaki yango video na ye, atindeli Mimi. Mimi mpe akozwa mpe azwa, abwaki yango kuna mpona kolakisa ye mpe ke ye mpe alekisi yango mpe na média. Aloba ye mpenza botanda ngai pour la première fois nasala bongo. Comme mpe asali yango bongo, eza kolakisa ke libota esepeli na baréaction ya Mimi te. Mais amoni te ke komba Fally emati su makasi par rapport à buzoba? Te, ye asali ke alakisi libota eza te emati makasi na buzoba te. Eza ke alingi nde te ndeko na ye bapotaka ye buzoba na ngonga nyonso. Sikoyo mpe na ndeko na ye oyo aza star na biso ya mboka, avec beaucoup de respect qu'on vous doit, papa, sélectionner banani okoki kozala na bango. Soki ekosenga ke ochange quand même bureau, osoigne bureau, olave bureau, sala yango pour le moment, otala nanu mpe rendement nango ekozala ndenge nini. Voilà, tokota mamo par rapport ya mamba sélection ememi nga mamo na sujet ya mamba affaire Canada. Likambo yango ya Canada eza ekomi lokola sujet ya bato nyonso to il y a des chroniqueurs oyo bazoprétendre kokende na Fally Ipupa. Il s'agit donc de Manike et de Ken Piano, oyo bato nyonso to bayebaki bamema bango Canada, basali, basalaka promotion ya Fally, balobelaka Fally, so mpe bafingaka, so mpe basani mpona Fally Ipupa, so mpe bakota bangaki na Fally nde babaki fo bamema bango Canada. Par leur grande surprise, komba Grâce Temo oyo obima. Donc Grâce Temo, ondire ye nde moto akende yango. Manike abi ngai so Fally amemi nga poto te, na olobeli oyo te, mais amema ata Ken Piano. Mais soki amemi Grâce Temo, internet ekozika, donc moto ekopela. C'est-à-dire que aconditionné Fally Ipupa, donc un grand artiste le roi Fally aconditionné. Nous savons que Fally Ipupa, ntango azalaka kala ya baliputa ya ba droit chemin, bamanike bazalaka te, bachroniqueuse bazalaka te, bachroniqueur bazalaka te. Mais lelo Manike akomi conditionné Fally Ipupa. Étant mopanzi sango, okoloba ni par rapport? Où allons-nous? Tozokende wapi? Ata meme Grâce Temo esala eloko te, akei koreprésente kaka bango nyonso te, mpo mosala ke Grâce akosala Yango wana mpe Manike mpe aosala yango, mpe Ken Piana mpe aosala. Donc soki moninga akei, eza linda like tour par tour. Ntango so voyage oyo esengi ke ya Canada, bakende na Grâce. Soki mpe Grâce akozonga, gloire à Dieu, Grâce akozonga. Ntango soki mpe ya France ezala tour na ye, ntango soki mpe ya kozonga, grâce à Dieu. Ntango soki ya Belgique ekozala mpe qui, l'autre là, Ken Piana. Tolongola biso jalousie wana, esala eloko moko te. Poto eza fin du monde te. Omoi eloko moko naluka nalonga na mito ya bato, poto eza fin du monde te. Oyo bakenda mpe poto, basimba sultan na Nzambe te. Vie eza kaka na poto te. Konte poto aturo nde eza ya kobeba, eza soki kitoko te, parce que babibolabola bakomi kuna, bakibolabola batondi kuna mabe, bazonga babosoto na bango, batomate bango, matungulu ya Kinshasa, bakende mango na poto kuna, bakende bato ya poto pamba. Eza nango fin du monde te. Manike, mpo nanga conseil na opesa, en tant que grande sœur, en tant que sœur, en tant que ma consœur, laisse tomber, akende. C'est-à-dire question nalandi yo bien, Manike na Ken Piana basala jalousie mal placée? Bon, nakomi yango jalousie te. Mpe aotala baintérêt aza nango, aotala mpe dire oyo asali mpe pembeni ya Fally Ipupa, mpo ndenge alobaka Fally aza frère ya moninga, collègue ya mobali oyo ayebi biso, toyebi tu oyo mpe ya son âme Babia. Peut-être mpe aotala mpe na ele wana, ozomona. Bon, toyebi mpe te ntango mosusu mpe. Bon, toyebi mama mpe yango ekóma nango naza na ota na nga boye, nga wana nzela mikili nadiembela na nga ata mpo nga nakende. Fally ya mpe mutu ti, ah, mutu aye na makambo mbongo na yango oyo. Ata yo mutu moko oza na mbongo ya kopesa no wana te, oluka no nzela poto na ndenge ya mosala, me ye bamemi na mosala na mbongo na ye moko mpe bakisi. Toyebi teke eza bongo. Ntango mosusu mpe kozala bongo, oleke tokende midi ya 14, tolongola eza linda linde linda balinda like. Donc tour na yo eza tour na yo. Donc tozela, eza nango fin du monde te. Mutu na mutu aza na ndenge akokende nzela. Mpe tinga tanda dibinga, nalataka nanga poto te. Soki eye, nakei. Soki eye te, tovivre mpo moto okosala mpe bato kutu baza na poto ebele. Nayebi bakos'installer na Congo, mais pourquoi biso toenvie poto na poto? Mpo okei kuna, oya milombo esala te. Omi kuna, okomi kaka bongo bongo, mo regretter. Ah, nakosala nini? Où allons-nous? Tendance Dibinga, ojuge comment Fally Ipupa amemaka badanseuse ata bavoyage te, bapoto wana amemaka bango te, mais amemaka peut-être bachroniqueur na bachroniqueuse mosusu oyo baapportaka mpe rien, parce que basala même baagrémentation soirée te, eloko te, bakie kaka, bavandi, baassiste ale. Ntango bazongi, baye na mafinga: ngai nakendaki poto, nasala ye boye. Olie ata asalaka, amemaka bachroniqueur te wana, pourquoi ni pas komema ata badanseuse oyo babinaka na baclip, na baconcert, babimisaka motoki na bango ya mosusu mpe bazwa mbongo malonga te, opesi bango ata avantage, bamona ata poto? Mais on a encore répondre mpe place ya Fally. Bon, nayebi te si maloba maloba eza yango mpe ya Fally. Ben, je sais pas, na baselonga mona omona, parce que eza nango normal te. Oma bachroniqueuse moko boye to bachroniqueur bakika bateleka nde olobi baagrémentaka soirée te. Peut-être ayebi, ayebi ye moko babi ndako olalaka te, oyeba place etangaka te. Ye moko ayebi badanseuse na ye, de quoi elles sont capables. Badanseuse baza nabi, elles sont capables de quoi? Badanseuse nde baza capable. Ntango so ateli, ah, oyo so namemi akokima na bwaka mbongo nanga oyo oyo te. To ayebi contexte to na nini ya badanseuse na ye wana. Eza baraison ye moko aza na motema. Donc nako répondre place na ye te. Ye moko question na préféré jour bokutana na poser question, aza mieux placé pour vous répondre. Mais mpo na yango kotala, ntango mosusu toza na libota, toza na ndako, toyebi ke mwana aza na comportement mwana boye, aza boye, aza boye, aza boye, oyo boye te, oyo boye te, oyo boye te. Bon, bano bazala nanu après 10 ans peut-être na voyage na bango, bakemba nanu, babose na mposo ata bakeya nake na bango, bakimi na bango, eza nango problème te. A mutu aza na bacalcul, bamonamona mpe trop, bayokayoka mpe trop. Où allons-nous? Voilà, merci Tendresse Dibinga. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre numéro. On a évité par rapport à mon surtout autosoli na yo na ngana bakisa moi point moi muke tozonga moi muke sima par rapport ya mambo tolobelaki liboso ya frère Mike Kalamba. Itomoni Enis oyo azalaki ex fiancé ya Mike Kalamba auti kobala. Nayebi tokoloba nini par rapport à ce genre, parce que bayebi frère Mike Kalamba epe abeta mosinzo ya mosusu mpe abeta ye bo prise ya mosusu mpe eza parmi babiloko oyo mpe eni nani anani peni ala se retire na ye abi te wana aza mobulu. Félicitation nano na Enis Olangi, félicitation. Boye nde ezalaka lokuma. Mwasi eza ndako ya libala, tosalisali, tosakani sakani, suka nango yango yango nde bomwasi, yango nde bomwasi na nyonso kaka mpona basala nini. Kalamba eboye ko batika ye mpe na tranquille. Aza mpe mutu ti, ape mutu koto mwasi ya ndako achauffe koto ba ex babala. Enisi obali mpe avant boye nde ifaka kozela nanu ti. Yo mpo olingaka ye? Nalinga nani? Mike Kalambay. Oui, nalingaka tant que frère. Aza na ndeko na nga zaïrois, pardon, congolais de la RDC. Et puis aza aloba monoko nini? A moluba ti nga na nani kotuka tujimini masha mumenu. Ça veut dire yango bake mpa na biso tobunganaka te. Aza makila ya mino, eza kutu po ekutu mpo na bongo te. Na sens ke naloba ko aza mutu, aza être humain, ekelamu ya Nzambe. Il faut ye mpe nalingaka toyebaka te. Yo kuna bengaka na telefone, tosolana, tumbolaka. So Mike Kalambay oyo propose abala? Hey! Eh, eh, abomination, jamais. Yana leki babala na ekosimbaka te, jamais, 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 jamais. Mais eza na mwana mo bamwasi likaka mondele Nzambe babase awa alobaki buzoba o frère Kalambai, ye azozela ye. Mais tala degré kotula mwana mwasi ntina niveau wana. Mwana alikaka mondele. Nasepelaka na réponse ya Mike oyo azongiselaki ye. Vraiment elakisaki aza mobali, aza mobali ya buzoba te. Ayebisaki soki ozoka babase, donc kende osala mosika, kende osaka na mosika mpa na nga te. Donc voilà un homme. Donc basakana te, baprofite te. Akoki koloba eloko wana te. Soki akosolola ngai tanke ndeko na ye ya mwasi, bazo kosolola normal. Mais ce qui fait, tosololaka te, toza likambo te na mpe tomonana boye te. Toza bato na osolola na nga kaka normal. Donc akokenda nga baide wana te. Et puis nga mpenza tandis nga naza boye na mobali aza à l'ombre. Mobali na nga nakala mobali papa e nga. Ah? Eh, mpo bayiba ye na bo nabombi ye, ayebi ke nalingaki place aza. Je t'aime, chéri. Ozwaka mpe nazalaka tendre na fille timide, hein, s'il vous plaît. Voilà. Très chers amis internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre numéro. Tendresse Dibinga Kabwana, quel sera le mot de la fin pour cette émission? En tout cas, émission, tout d'abord, nasepeli. Eza émission moko eza bien. Elingi bateki mpo totalama, il faut tofinga? Non, toadia bakombo babombe na internet. Sikoyo eza moment oyo il faut toposer, tos'imposer encore, tosolaka makambo moko eza bien. Émission, tout ça, eza émission ya baintellectuel, ya babourrique te. Et puis baquestion vraiment eza baquestion moko ça va. Et puis merci sur na moto ya yambo. Nga abengaki moto na yambo, Mike Lokamba. Nakobenga kombo mosusu te mpo ezalaka makasi. Nga makambo mosusu nakoloba yango te, nakoka yango te. Nakuta mosukisi mpo na boye nabetisa baka te. Archevêque, archevêque yango wana te. Donc mosukisi. Donc voilà, vraiment ya boye ezala te. Baémission ya boye faut tosalaka yango trop mpo esala bien, tolakisaka baniveau oyo biso tozali. Eza kaka te oleki, ofingi, ofingi papa mpo okei. Non, oyo bazofingaka, kofinga eza baarme bafaible. Donc émission vraiment 10 sur 10. Donc bato bas'abonner kaka toujours, bas'abonner massivement. Boye nde ezalaka. Merci beaucoup Tendresse Dibinga, la sirène, pour se présenter dans mon numéro encore une fois de plus. En tout cas, je vous remercie beaucoup. Très chers amis internautes, nous sommes arrivés. Napesi maloba bosani. Bokata moi trois personnes. Napesi mbote be na mon boss, babi l'unique à son genre, kumwa pape motema bato ya mare eve basolution na Suisse. Oyo obelaka mokongo, oyo nini, oyo nini nini, obotaka te, éjaculation précoce, obengaka mare eve basolution na Suisse kuna, nyonso ira bien. Et puis mare eve alobi namemelaka bato sango moko asali bapapa birin. Birin bolutunaka mare eve birin eza nini mpona bapapa. Donc bosepela, tout ira bien. Mbote lisusu na fa l'artiste noir, babi bambote ebele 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 ebele, bamoziki na nga tout. Et puis nazosenga bas'abonner massivement na Tendresse Dibinga TV, chaîne na biso ya sika, chaîne na nga eza bébé yo na ngai. Mpe nasenga mpenza na Mike Lokamba mpenza, jour mosusu asenga ntinda yanga mpe bato bas'abonner. Et puis esala ngai esengo, memela nga message, nayambe mpe ata na chaîne na nga, epesa nga mpe makambo. Nayamba mpe ata yo mpe na chaîne na nga mpe epesa mpe kaka makambo osengela ngango. Vraiment, mon numéro, c'est plus 243 89 96 25 430, plus 243 89 96 25 430. Où allons-nous? Où allons-nous, Tendresse Dibinga? Nous sommes arrivés à la fin de notre numéro. C'était bien Tendresse Dibinga, la sirène, dans mon plateau. Donc, Randa le Bibo qui n'est pas s'abonner, vous ça bien. Mais nous, nous vous invitons aussi pour être informés à chaud et en temps réel.